Bandeko oyo ba totala bango na groupe ba vue de loin le bawanga na paix, oui, eza ba sentiment na bango, comprendre. Bravo, bravo, parce que bochange papa na bino, bokomi na papa mosusu. Mama ye ekotiwe ale koboma mama kotiwe bengaka nga ye nayeba kolingaka nga ntina ta testo bolingo ekomi oboma kotiwe mama ye ekotiwe ale koboma mama kotiwe soni papa nga nalingaka yo. Merci beaucoup. Soni na biso nga nalingaka yo, nakenda kufa nga nalelaka yo mpe juste à côté na makambo oyo, parce que soki réellement la fille aza zemi, donc ils vont toujours finir par kovanda koyokana. Alors ntango bayoka dani baleka soki émission bake non, na rectifier ba parole na nga bobo. Non, lelo bokomisi YouTube, chaîne YouTube lokola neti esika mo bacompte bacompte rendre na bino tona na rancune mo mpona botata fona leka na YouTube mpona lobela yango. Non, nga aloba boye: so oza problème na ngai, ata nasali yo mabe, ata nalaleli yo mama, so oluki nga te, okenda bango na émission nayini yo vie na nga mobimba, parce que nga mpena na baproblème oyo bato basalanga na vie, bamelanga na bambongo ya bayoutube ya mama make na make natikala émission te mpona naloba ngo na émission. YouTube ezali lieu ya compte à rendre te, ezali esika oyo fanatique azo atalaka bathéâtre na biso, émission oyo bamessage ya malonga. Et non, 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 oyo information bien to blandi mafuta alingi na émission mpo aloba makambo oyo oyebi soki ekoti poto eloni mwasi facha araison na motu na ye. Mama, il y a pas de preuve tangible oyo elasaki mwana mwasi wana badrogaki ye. Il y a pas de preuve tangible. Biso achele mona otanga komona te, batuni parcours na yo eza nini. Atangi, abandaki na groupe moko, atangaki, ekimi ngai, akotanga tu groupe mosusu apa koloba ekimi nga. Me ngai nayebi ke garçon aleka mpe na pyramide pa tridon. Ngai nayebi ke garçon alala pa tridon, andaka tridon. Epuis naloba yango te mpona nasepesa mokili tu, mpo nasepesa bato oyo ngai na moto aboya na mpe napesi mpo mpe na longwa na boya na nga. Mais nakondima vie de loin. Pourquoi? D'abord ngai na carrière mwa molai ya maboke, c'est depuis 2002 2003 nga basala théâtre. Bonjour na balandi ya Nouchka TV ya ye moko la reine d'Angleterre Nouchka Amis motema ya Maradona. Eza bongo wa bino la naturelle de la presse congolaise Babisi na Mputu, petit na bino, masa na bino, momi na bino. Invité na biso ya lelo ezali Suprême Gogan, le king de la presse congolaise. Tomeka mpe kosolola oyo etali mwa bamakambo ezoleka na monde ya art mpo anika bata théâtre. Merci na ya Héritier Watara, merci na ya Toto Kalambai, merci na pire petit na nga propre ya palais Gladi Mosengo babi mwana moke na bambongo na ye. Merci na vie na nga Alpha Mampuya babi système ya GDG na ndenge ya olympique wana na France. Merci susu na Sabe Miniki, merci na équipe technique nyonso. Soki vraiment cameraman toza même moral, fongola caméra toleka. Bonjour Gogan. Voilà, bonjour Sina Mputu, Sina Mputu, Sina Goga. Babi bo s'abonner massivement na Nouchka Télévision, epai ya ye moko Nouchka wa biso ya motema ya Maradona Misi esala biso mwa bien. Ah, monaka ngonga wana oclique mwa moke, ebimi po s'abonner na yo donc facilement po kami te ezobarre ntina bafilme quoi. Donc on est là, merci beaucoup na espace J Magique, babi espace J Magique chez Miss Mongo awa liboke ya ngulu e ompose ombisa mai ofumbwa o madesu do makambo tu olingi olia oyo bato baliaka o frite yaka bongo na veni Boyera amoni bibi plage okati sika na ngambo Boyera 27 ocomprendre na quartier Matonge aveni ka ya catholique wana ko ya ngonga nge okotika ti wana omona kaka Miss Mongo ozala wana aza mpona kozela yo. Merci beaucoup na Angèle Katende, mwasi ya Moluba. Angèle Katende, mwasi ya Moluba, mwasi ya pembe boye, et Sylvain Fomi, mwasi ya pembe lisusu. Merci beaucoup à vous et merci beaucoup na bantu balingaka Gogan Sipam the King. Je suis là, je vais parler ba question na yo, ba réponse na nga à suivre. Merci beaucoup bokande Gogan alobi ba question eza na nga, ba réponse eza ye Gogan babi ba artiste boza nde. Malgré Maître Pai Mangwao akufi na poto, organisation nini bino ba artiste bozwi awa na mwa famille oyo? Voilà, merci beaucoup. Na pesi ba sincère condoléance na ngai na famille biologique mobimba ya notre père grand yaya Mangwaou alias Maître Pai, et na pesi susu famille artistique mobimba ba mes condoléances vraiment. Tout tozalaka makasi. Père Adaya Adaya na mikili, namonaki déjà JP Masamba, napesi ye mbote na mosika. Tokanisa basala mwa organisation moko mpona basala kimatanga kote opezala bien, peu importe déjà kuna si bakunda bakunda des pères, mais awa faut tolela parce que artiste akufi, il faut tolela, ezalaka bongo. Donc là nga so na fili ana okima kaka mbangu ti pa JP Masamba mpona yeba na programme, mpona peta programme mbaka moko mpo boye naza na programme fixe bapeta te mpona nini tozo organiser makambo yango. Merci beaucoup, Suprême Gogan. Tosolola, mais kaka koexpliquer nga relation nini otikala nango na président no Vie de Loin, malgré okoma leader na kwena. Voilà, napesi mbote mbango epa Charlie Nongi, Vie de Loin, motema Justine Mata, babi nouveau marié, babalaka kaka. Napesi mbote mingi epana esika aza na mosala, nayeki kolanda émission oyo. Naza na relation ya kitoko na père na mwana na ye, basolaka bien. Kutula na poli mpona na annonce bino très bientôt sur Herman Kasongo Télévision votre film Péché mortel ekota wana, film oyo Gogan Cyprien mpena akomi na maboko na ye na, et puis na motema masa na ngai, moninga na nga Placide Mosengo, soli mpena mo boulot. Et puis père ayaki kohonorer mwana ye Gogan lana, répondre bamoko nabengaki, azalaki invité kohonorer nga, napiaki père mbongo, abakozwa mbongo na nga, nga abombaka te, abaki eza mbasuka ganga eza mbasuka, yo benga nga na tourne, opesa nga mbongo. Déjà ezalaki no père na mwana bana bango bien. Soki père azali mabe na mwana ye, ango récupéré ake nango, mais père ayebisi nga ezala mbala suka. Napesi Arnaud Nzamba mbote, kupi azalaki témoin, ezala mbala suka wana. Opesi Arnaud nini, père mbongo, zotele mbongo na ye. Donc esali nga vraiment bien, esali nga bien. Donc père aye, atiaki carburant na jeep na monene, alonge banda esika azala na monga fula ti yolo mpo akotourne, mais napesi ye mbongo ya kacha bokozwa yango. Donc naa bien na père na nga, towela nini. Merci beaucoup, Gogan. Gogan na ye bien na père na ye Vie de Loin, bakotaka na bango. Mais Gogan, eza likambo ya kokamwa plus mpe président Vie de Loin d'autre part mpe azolela yango na sa motema. Bandeko na yo oyo balongwaka lokola yo, yo kutu ondimi mwa moke Vie de Loin, les autres baondima Vie de Loin te. Batemps oyo nyonso basali pa Vie de Loin, ata so mpe moto yango azalaki mabe, ata ya malamu ya moke pa Vie de Loin ezalaki epa na bino te, mpo lelo baninga na bino baondima ba 2 ans, ba 6 mois oyo baza na bagroupe mosusu, bazoboya ba 7 ans oyo bapasse nango epa Vie de Loin. D'abord, une toute petite rectificatif. Naondima mwa moke Vie de Loin te, naondima Vie de Loin lokwa père na nga. Donc mwa moke te, soki obi mwa moke, place mosusu naodute te. Et puis naloba yango te mpona nasepesa mokili to mpona nasepesa bato oyo nga na moto aboya na mpe apesi mpo mpe na longwa na boya na nga. Mais nakondima Vie de Loin, pourquoi? D'abord ngai na carrière mwa molai ya maboke, c'est depuis 2002 2003 nga basala théâtre, naleki na bagroupe ya ndenge na ndenge, mais moto apesi nga sens ya bomoto ya vie tant que artiste moki mpe loba mwa moke, c'est Charlie Nongi, Vie de Loin, ocomprendre? Donc wana soki nawangani yango, mais bato baye bamona moto ya liboma, batala nkela yango, batala chasse digital, batala badivers esa, tala bafilme na otenga, filme oyo efrappa monde entier. Soko bafilme oyo natanga, naza na bafilme wana. So nde nalobaki nake wanga na père. Et puis soki bandeko oyo totala bango na groupe Vie de Loin le bawanga na père, oui, eza basentiment na bango, comprendre. Bravo, bravo, parce que bochange papa na bino, bokomi na papa mosusu, mais papa mosusu eza papa mobokoli mpe oyo aboti, abimisi yo, bachangeaki ete. Donc bravo na basentiment oyo bosala lelo. Ekozala mpe papa oyo aboti yo msu assume baresponsabilité na yo te moke pa papa moko abokoli yo, azwi bacharge no, okondima papa oyo abokoli yo? Français bakomaka père, batunaka père biologique, batunaka père te oyo assume baresponsabilité. Qui est ton père biologique? Elongwa jamais oloba na keno assume banini nanga te. Donc problème ezali père oyo aboti yo déjà, peu importe mabe oyo asaleli to oyo okantaka asalaki yo, okowanga ne kaka te. Ata ndoki yo, okowanga ne kaka te. Dès défaut euti wana, Noé lokola mosala na Nzambe akende komela masanga, lango aka atikala bolumbu. Bana na ye oyo oyo bakengaki banda koseka ye, Nzambe apesa bango etumbu. Nzambe asali teke Noé alangwe, ocomprendre? Voilà, donc moi je dirais touta groupe Vue de loin, tozalaka forme ebele. Et puis oyo oyo tomona pa biso toyebi, tobanda bachef Lindalala, totravaille na bamoi makolo ezika. Misusu misusu lelo bato baso baoloba ntango mosusu soki amataki avion na vide mbala liboso na mosala maboke ezala mpona Vue de loin, soki passeport ezala mpona Vue de loin. Ndeti moloko ya Fifi akontredire nga teke na vie na ye, so amata avion na passeport na maboke eya mpona Vue de loin. Donc ndenge ale kolonte epa Leketu, abataki no Leketu ya papa na nga. Non, Leketu aza papa oyo azo kobokola sikoyo, apesi ye vie mpona mayele na ye. Vado akisenga apesi ye vide boloba makambo nini avant nga napesa motu akoba koloba te mpona mwaka mayele ti ete Leketu apa Fifi aza bate banotambola na ye. Eza makambo ya tana étoile, eza bongo, ezalaka bongo. Nkela yangani eyaki esengaki emona mokuse aye as'adapter mba moko ebimisi eti lelo ama film moko makuta ye biso ti nkela akuta ye biso ti akuta ye biso. Mais ntango aye pa mbamo adende abimi leti lelo azalaka nkela, eza étoile na ye. Biso tozwaki mpe na nkela yangani, tozwaki succès, mais lokola nkela oyo mokuse te, mais nkela mpe azali nouveau na groupe. Po je t'en parle que film ya nkela yangani titi tongo ezalaka complexe. Tobandaki kozwa épisode 1 na 2, après totie nkela na 3. Ntango nafungola seke elandanga oyo nakima mbangu, azali moto asika ti. Mais ntango aye film etuti ye ton ememi eti ezali na te moko boye na Top Vision. Mansoni abimi, Chandel Nsala Mansoni ali acteur ya Vue de loin. Makino abimi na Top Vision, mane acteur ya Vue de loin. Ozo comprendre? Même na ndako, papa oyo aboti na mama oyo aboti yo boda 7, biso bokende na classe, mais mpo eza na mwa moko ako ministre yo ntango mosusu otanga mosali mpe eloko te. Mpo ani elakisaki papa abokoli mabe, ye nabokaki bien. Non, betele ekokanaka te. Nga na moi je conçois mal mutu oyo oleki na groupe ya mutu moko boye, abokoli yo na groupe na ye. Koboko ezaka kopesa mbongo te, apesi yo esprit, alakisi yo art. C'est quoi? Faut ata kete bien, faut salaka boye. Lelo mpo okei na groupe moko boye, mama owangani mama mama papa wana bachange ya père te. On change pas l'équipe, bachange mpe père te. Charlie Nongi, Vue de loin ebele bien notre père oyo asali biso lelo neti babiso oyo afandaki akende auta ba Dubai na ye, babengi Gogan Sipo, Gogan Sipo na ye tala nana idée boye, atokoma film boye. Normalement lelo film moko boye kela yanga esali succès na monde entier. Je suis fier na nzela ya père wana apesaki nga mpo so alobaki film eza yanga, abenga ata matuza akoma yango. Nga nanga tourne kaka kwa acteur ongo boya, abenga ata sénateur akoma yango te, afita akoma nde film ongo boya. Ntango atali te o mwana nga mobikisi bofanda na sifwa, bofanda wana bokoma film epesi makambo. Tono nabetaka tolo papa baparcours nga babilo nakoma na bankela yanga nga nakoma ngo eza puya puya afungolenga motema esimba so aboki baza akomene film yango nga nanga toyoka lokola acteur. Donc ce n'est pas très bien d'agir ainsi lelo po succès moko ya mokie, parce que nde toloba boye sikoyo bango bakanga mambo ba succès wana. So film ya epese wana aprimaka bato tout akeba 20 ans. On ne cherche pas l'équipe qui gagne. Il y a une grande différence entre ozala vedette na ozala star. Vu de aza star, biso na bavedette, ya na star to bavedette nakiti na moto awa tansuka trompe babeleli ngai gogana mpe bango mbote. So vu nakiti awa batonda aza star, tosala bablek te, tosala bafanti wana te. Okopona nakite na moto awa babenga ntango mosusu ah, star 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 kitoko naboyango te, mais soki akiti awa batonda. Pour preuve, tosa film na ye Péché mortel pa Herman Kasongo molimo biso toyaki wana ti artiste artiste, mais toyaki na car omonaki batene bamiri batani film bajouer, c'était du spectacle. Alors yo motu oyo oleka pa Vue de loin, obimi mwa mokie po obimi mwa mokie. Pour preuve, oui, so politere lelo Vue na bike mwana na manke nga na ojoue te, politere abano kende ojoue susu te, abo apart de Vue de loin. Tozala mona basentiment te. Vue de loin ti okufa azalaka recherche. Ntango mosusu ngai ezala ntango mosusu ngai na nanga gente so basunga bango bato bango tridon so basunga bango ngai te, baoto na bango mpe muscador, baoto na bango mpe nani gabana, baoto na bango mpe chapelet. Ozo comprendre? Mais Vue de loin te sikoyo ala abima ana particularité na oyo lelo bato babima kaka na maboke. Ya banzonzi base basuccès, bamaswaku babimi, banani, bamaswaku babimi, babimi na batonalité bajoue. Mais soki nela joue, aprima bango kaka yo mateka, aprima bango kaka. Et puis bango bayeke ongolo liyanzi abima, aza succès fort, aza succès fou. Liyanzi wana so tala bagars oyo bajona, omonake ata kia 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 kei, so fina bete eloko moko boye, ban edose kaka kiti, ozo comprendre. Donc c'est pour vous dire que autorité euta na Nzambe. Lelo natalaki émission ya chaine mono, otanga komona te, batuni parcours na yo eza nini. Atangi, abandaki na groupe moko, atangaki, ekimi ngai, akotanga tu groupe mosusu, apakoloba ekimi nga. Me ngai nayebi ke garçon aleka mpe na pyramide pa Tridon. Ngai nayebi ke garçon alala pa Tridon, andaka Tridon. Nayebi ke garçon wana abesa bilamba Tridon na solo mapeka, ati polo mpe ebebi, batikeli ye. Nata pibisa mutu te, nata pibisa mutu te. Biso bakokani boye, so nateki kono bamo ofulama na yo. Donc ntango nataleli ye, nasekile bemoni nde bokanga mapamboli na bino. Ekosala yo nini soki olobiki na parcours na alekaki pa Tridon? Ekosala yo nini? Ekosala yo nini? Okoperdre combien? Botika bablo oyo mpo okomi na succès, il faut onie ndako moko olekaki. Non, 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 non. Ngai na concevoir yango mal. Ça nous fait absolument rien ya koloba ke je suis fier d'être un fils de Charlie Longue Vie de loin. Lelo septième bagarre aza mama na ngai, botaka filme ngai lokolo na otindela yango mare. Septième bagarre, c'est ma mère. Quand je dis c'est ma mère, je sais pourquoi je dis que septième bagarre aza mama na nga. A mama oyo aboti nga te, parce que septième bagarre na age oyo nga aza yango, akobota nga te, ocomprendre. Mais a mère na nga, pourquoi septième bagarre wana mère na nga? Nauti na monde ana makambo ebele ya belkile, makambo ebele, mais mpo esprit na nga evanda bien, non mpeke na artiste ezali fenaleka pa septième bagarre nanga. Na bandeli septième bagarre na mama na nga. Pourquoi? Mpo ngai Kokani Suprême na vente esprit na nga calme, nakopona ke fona travaille 10 point na star lobi, eza mpo nalekaki pa septième bagarre. Ntango mosusu olekaki pa Tridon, nazalaki arte, mapeseli nga conseil wana te ke non, il faut vendre esprit no calme. Mais nakei pa septième bagarre, apesi ngai esprit vendre calme. Aza mère na ngai directement. Soki lelo aleli mpe mwa ndambu, ekoki mpe koaffecte nga mwa mokie. Ma mère, je sais que tu plairais beaucoup pour moi. Ezalaki bato bande kolela mama na basango mabe koko na boyaka babo. Non, non, moi je ne peux pas konier cette baka na kilo ya Congo na souffrir. Pour preuve, na bene odédie film to na repleke film oyo na odédie ye mo abi oza motu lokwa ndoki. Film ba 20 ans passé, lelo oyo eza film oyo tojoua na Pele, ajouaka major, major Pele et moi c'est septième bagarre. Film asala kana na kilo ya Congo, naobandela film wana ekota na Role Mangala Télévision. Napesi ya Role Mangala mbote, honorable Role Mangala. 2022 biso na Brazzaville na batridon b na bandeko oyo na kopona tosala fe campagne, bamotema bakozala wana, ocomprendre. Naobandela film wana ya mon major mpo nasala mare plaisir ajoue sous film to nabeti longo azinga. Non, non, goka na mystique oza motema akoki mpasi na motema. Donc mpo toclôturer na débat oyo, on ne change pas un père ou une mère oyo abimisi yo. On ne peut jamais changer un père ou une mère. Un père akotikala père, mère akotikala mère, parce que soki bango te, ongaki ozala na vie te. Soki atikaki yo ongulu, okesimba moto, odina libulu, okoka kokufa. Mona bavideo lelo bazali baicone na biso, ocomprendre. Ntango mosusu mpona ata kecha bien, namoni nde ah, mpo tabeti kecha bien, alakisi nga nde bato bakete. Me ndenge abeti kecha bien, nakimba moko mpe kasi azali na batrido be na groupe kasi les eredi ebeye bakopia kasi na kojoue mokie nde balobaka. Mais moi je te dirais que Trido akopia kasi na kojoue na propre, ocomprendre. Mosu banga akopia kasi mokopia kasi na nini, ozo comprendre. Donc bayebaka jamais mbuma soki nzete ezalaki te. Et puis malheur au fils qui ne fera pas mieux que son père. Naloba eloko mbala ebele, je suis Coran Suprême. Il faut asala makambo oyo eleka o même video asala yango. Bomoni vien vo eyaki ye na batrouble na yango, bozwaki kunda ebembe, ezalaki flash na Nushka awa awa kaka na Nushka. Sikoyo bozwa Kitoko ya mwana mwasi moko, Kitoko ya mwana mwasi moko, c'est un film très pensive. Bozwa yango awa. Wana ezalaki flash, c'était trois épisodes apa. Bomoni nasi esali bajingle wana, balobeli Tridon mpe na jingle na Mosengo na Claudia. Ezalaki tomeka bino, naosala misala oyo tata atindi ngai nasala. Qui est mon père, c'est Vue de Loin. Qui est ma mère, c'est un bagarre. Bato baloba: "Ah, wanga na Epela." Non, nga akabola bango trois. Epa Epela, nga nazwa esprit. Omoni esprit wana yango Gogan Suprême. Soki nalongi na dose oyo nanu nzongo mpo chichi kobukona te, mpo chichi aza moto esprit, akolamuka mpe so mpe boye bino ti mpe akoze mpe motu timi bona problème na ye ti esprit esengi na bongo milimo oyo nabaka. Je suis molimo epe Epela, epa Vue de Loin, nga azwi connaissance. Profil aza mama metteur en scène, mais ye mwa boyo akoma akofana tourne moto te elongo bomona na tournage, non, ndenge odirige amolfe batableau. Aza Nzambe ya mise en scène, mais alobaka: "Nga na comédien, faut na réfléchir trop, so nakosi mama écriture etanga bambrema yo ozala wana." Na récupéra écriture sous force epa Vue de Loin, epa c'était baka na récupéra esprit ezala calme, nayebaka eza artiste ne epa Trido be na récupéraki taki masa na nga président Trido be. Mwana mai ozalaka motema moto moto trop, silikaka pamba makambo mosusu tiano na se nde toza boye. Peu importe le problème oyo oza nango, mais tozalaka na mutu moko boye, ata camarade okoki recevoir lomo mpo na ye ya mokie. Moto akoka na mokili aza te. Ndeko, totika bafantike. Nga na danger, nga boye, nga boye, nga boye. Non, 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 non. Merci Gogan. Tobosanaka vraiment basource te. Biso baartiste oyo tobima sika, tobosanaka bisika towuti te. Bisika towuti eza très important. Yango nde mpena efongolela yo nzela lelo ozala boye. Merci na Renate Amis, merci lisusu na Magabi Makuta, merci lisusu na Léance Mbaki la Rose. Gogan Suprême, à part kozala artiste, kozala kosimba lisangu, nayebi yo mpo oyembaka. Non, nga asala théâtre na susa miziki. Oh. Wana nazalaka na bande koyemba mare ana moko nyonso nayembi to na kosimba kisi. Donc batelemela makasi mpo Na maboke mpe kisi okosimba ezali. Kisi boye bayeba te maboke mpe kisi Kisi po ezali. te maboke kisi ekomi mikolo oyo. Maboke ezalaki travail, ne me dis pas que Oyeba yango ke maboke ya kala ezali travail. Oui, sikoyo koma kisi. Ok, Toyebi. na sepe na nde. Ne me dis pas que théâtre ya bavie kwedi na badudunga fo mpe bakesi bakisi mpo basala yango. Ezalaki écriture ti tenge sana na mayele na bango. Donc mare ana oboya nga nayemba mpo na bango nsima ngai bana oyemba. Nayembaka ti lelo mpe nayembaka nanga kaka wa nayembaka nanga ti lelo. Oyembela biso ata moke te? Ah. Esa mo bato bana na so poto bahéritier wataka, esa bango mwa jacques baprince de paradis, esa mwa Jacques Gogan Suprême. Ah, sina mputu. Voilà, napesi vocal oyo naosala, napesi donc big dédicace na yo masa na ngai Matone un jour, Matone un jour na Babashi Marbre sa mombonda. Balobi apelaka ye mosa mombonda trois fois boko na obeta na sika ye mavinga Gaston Bachala. Eza mpena mpona bino parce que là sina puta ngai yembisa nga alokwa liboma. Ah, telefone ezosone nga trop. Yamba ndeko, nalingaki na miboma kasi motema ezosima te. Yo tikanga na bachagrin na motema ye e mawangaka e ngai ye bengaka ngai ye nayeba kolingaka nga ntina ta testo kisi ye kisi babeta babeli babika ekisa bolingo ezalaka wapi babeta babeli babika bolingo ekomi oboma kotiwe e mama ye ekotiwe e ale koboma mama kotiwe e bengaka nga ye nayeba kolingaka nga ntina ta testo bolingo ekomi oboma kotiwe e mama ye ekotiwe e ale koboma mama kotiwe. Soni papa, nga nalingaka yo. Merci beaucoup. Soni na biso, nga nalingaka yo e. Ngakenda kufa, nga nalingaka yo etomo, nalingaka yo e. Soni papa, vraiment, pourquoi yo kotungisa nga ye telefone ye? Vraiment, yo konyokolonga. Kata bamisu baleli, tomoni président beye aleli vraiment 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 vraiment, esali ye pasi. Nzembo nayembi nayeki elelisi Trudeau mpona vie na ye. Omoni neti baye tiomo babajo bavie oyo basali tour na bavie na biso na devoir ezali secret, nabombaka yango, naofungola yango tant ka confinement esila to nabandaka barépétition, naorépété mbala moko les aventures de Etiomo, najoue bilo nyonso nasala mpona na nasala plaisir na formation mobimba. Omoni Tridon mpe aleli parce que eza vie na ye, mais to na choix te, faut oyembaka toujours parce que eza vie et puis eza vie na biso. Etiomo oyokisi ngai soni lokola moto oyo akwe na velo, yotali ngai defa te mpe yokei yo bosani nga. Etiomo, talaka rétroviseur, chita beye oh, jamulekela mwana lupema yango nayembaka dudu musa na nzembo kosama lila ye ntina nini yoselinga boye mimi bononga jita be onyokoli ngai naleli aleli bane onga nandimaki te o naleli yoyoyo onga nandimaki te naleli mputu lelo onga nandimaki te naleli kati motema ye onga nandima ye mpo nabwaka ye naleli botaka shauma ye. Merci, merci vraiment. Bomoni ke artiste yamina aza vraiment complet. Soki abi atika na mamba théâtre na ndula azali mpo voix eza nanu, voix vraiment ezali bongo. Toyeba nanu makambo affaire ya mitakala nanu, affaire ya mitakala. Non, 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 nasir oza mopaya te, oyebi makambo tout oyo ezoleka. Bapubliaki président, bapubliaki, pardon, pasteur Mukuna mutakala. Réaction no? Voilà, réaction na ngai eza plus rapidement parce que là eza biblique. Na bandeli Noé ntango amela ye masanga, mais bani bakenda kokengela ye, nzambe alakeli bo mabe. Pasteur Mukuna aza mosala na Nzambe. Tant que chrétien, c'est interdit de critiquer, de parler. C'est un homme de Dieu, peu importe bêtise asali, ezala vrai to ezala vrai te. Moi, je conseille na bandeko na nga oyo bosala bastati na bafacebook na bino mpona bacritiquer pasteur, bobanga Nzambe, botika Nzambe ye moko ajuge. Ndenge alobaki: "Non, ne jugez pas mais ouais", botikela ngango na juge, parce que là toloba nini? Mosala Nzambe soki abeti libaku, nga naza nani mpona na juge? Nga mo moto masumu lokwa ye. Donc totika Nzambe ajuge makambo wana. Et puis pasteur na Mukuna, courage. Tomona bitumba oyo ozobunda mpona mboka, donc continue lutte na yo. Yango te moto esalaka lutte toyekata na mpo bapublier yo to babelika moko boye. Moi, je suis là pas là pour dire que eza montage, parce que eza ya surtout ya lokuta te, ezala surtout ya lokuta. Moi, je m'abstiens lokola chrétien oyo nayebi Bible, nakocritiquer mosala ya Nzambe te. Voilà. Merci beaucoup, merci Gogane. Toyesu likambo ya bino ka bata maboke bolongwi na mamba mitakala. Bino bato mpo boza ya kosambwa na makambo ya mutakala, ale bokomi su na viol. Moninga na bino Fashe atieli moninga na biso kondikese eloko na mai, abimi na ye. Tosali bino nini? Nazwi na part nord ya biso nanu, ata mpe mpo na chroniqueuse, mais mpo na biso basi, omoni teki d'autre part eza bien te. Tokomobanga bino vraiment bato ya maboke. Non, moi, je dirais d'abord que c'est une fausse information. Et, na onga na, non, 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 non. Omoni lelo biso bato ya théâtre tomonaka basema mapapa ya bato mpona kosali baréputation na biso. Fashe Kalombo aza marié, abala mwasi, afanda na Poto. Napesi mbote na mosika. Botika kocréer ndeko na biso likambo boye, kokocréer problème. Wana yo okomokende yango mabe. Likambo ya Fashe, bacréer problème te. Likambo ya Fashe mpe eza likambo ya lokuta te, eza vrai, parce que Blandi Mafuta azalaki na bapreuve tout oyo ezalaki ke Fashe azosolola na yaya ya fi wana oyo Fashe aviolaki. Moi, je dirais comme ça. Si, non, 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 non. En guise de connaissance, on a oui. La fille a été payée pour déstabiliser via ya Fâché. Et quant à Blandine Mafuta, Blandine Mafuta, t'es qui? Aza nani pour faire l'émission contre Fâché pour rendre comme moi son dit. Omoni lelo lelo tomosala eloko moko boye mpo na bavi kaka ekota na bachaîne na biso. Nakomondima na ngai nasala émission mpo nafinga Herman Kasongo par exemple, nasala émission mpo nafinga Bidi Bidi par exemple, mpo nakotisa bavie. Mais nakobosana après kokotisa bavie, la vie continue. Si réellement la fille wana batelaki ye drogue pa Fâché po abima na ye, Alors c'est à Blandi Mafuta de passer à la télé pour nous expliquer en tant qu'artiste. Ye Blandi Mafuta aza na maman asala mabe na vini asir. Tokoki oloba. Eza te abalaka ti. Blandi Mafuta abalaka ti. Libala yango suka ndeni. Tolekaka te tolobama wana na télévision. Pour ton information, pour ton information, fâché à collègue na madame moninga na nga te, collègue na nga. Ah oui, Merci beaucoup. Rectifier. Fâché, c'est mon collègue, mais aza moninga na nga te. On parle de moninga, on parle de moninga. Oyo bose kotoaka, bosala makambu, oyo boyebani dedans ya kati ya kati. Fâché aza collègue na nga, tosala nde mosala moko. Je ne suis pas là pour défendre Fâché, pour un avocat fâché te. Mais moi je conçois mal. Blandine Mafuta, tu passes à la télé pour défendre la fille wana. Yo oza artiste et comédien d'abord un apano qui chronifuati. Oza artiste et comédien, écoute-moi. Oza artiste et comédien nemo na Fâché Kalombo. Si un problème esalami lokola ndeko na osalaki eloko moko boye, mpo nini tobenge mpe Fâché na téléphone opete conseil te boye boye boye. Blandi alobela yango na baémission parce que Fâché Mais Blandi aza ndeko responsabilité. Blandi aza ndeko ya fille wana te. Est-ce que to se comprendre? Nazo comprendre. Aza ndeko ya fille wana te. Soki bandeko ya fille balaki na émission. Boso bandeko ya fille baluka Blandi. Te, parce que bali na net ya nani? Baluka po Blandi na net ya nani? A na net po baluka ye po ata ni yana. Asango par sentiment. Bamba maluka ba base, bamba maluka ba maluka ba maluka ba vie lelo. C'est par sentiment po eza mbali boso. Amosa ndeka bongo. Soki likama mutu moko fale asa mama émission. Eza mbali boso te. Mais tu as tapé juste à côté na makambo oh, parce que soki réellement la fille aza zemi. Donc ils vont toujours finir par kovanda koyokana. Alors tant bayoka Blandi baleka soki émission balobaka non, na rectifier ba parole na nga bobo. Non. Lelo bokomisi YouTube, chaîne YouTube lokola neti esika moko ba compte ba compte rendre na bino. Tona na rancune moko na botata fona leka na YouTube na lobela yango. Non. Nga loba boye. Soza problème na ngai. Ata salo mabe. Ata alaleli o mama. So luki nga te. Okolo ba émission na ino vi na nga mobimba. Parce que nga na ba problème ba sala nga na vie, ba melanga na ba mbongo ba YouTube et mama marque na marque na tola organiser pour na na bonne émission. Et YouTube ezali lié à compte à rendre te. Ezali sika oyo Francine zo atala ba ba théâtre na biso émission auto ba message malonga. Et non. Non non non, et bon, aux informations bien. Information. To Blandi Mafuta alingi na émission pour aloma makambo oyo. Oyebi soki ekoti poto. Eloni moi ça facha a raison na mutu na ye. Kasi botika peti. Maman, il y a pas de preuve tangible oyo elakaki mwana mwasi wana badrogaki ye. Il y a pas de preuve tangible. Preuve ezali parce que ba voice oh fâché azosola na yaya ya fille wana ezali biso tolandaki émission ya Blandi. C'est là, fâché asola na fille, fâché abiki non, na ndimi ki na violaki ye. To ezali grand frère na bengi ye, basola na téléphone ya enregistré yango. Qu'est-ce qu'on parle de preuve tangible? La fille elle est émission moi alba makambo ye mo. Pour une fille moi elle était Blandi elle en place na ye. Nga temeli makambo ya fille wana te. Na temeli Blandi Mafuta lokola artiste et comédienne, asaka mosala mona fâché, akoleka na TV te po a contredire moninga pendant oyo aleka mapasi. Problème na nga evandi wana. Evandi wana. On ne fait pas la fête lorsque ça brûle chez les voisins. Nde baloba ngo. Donc pendant Fâché Kalombo souffre, na likambo oyo ekomeli, toi tu passes à la télé, po oloba ngo. So, otie oloba po posani. Ka po kota ba vie, n'est-ce pas? Donc likambo ba vie na bino, oyo ekomi na bino, oh, biso to sala ba émission mosusu, na sala émission nga moko. Na créé sujet, na koti 20 000 vies. Na nalobi bêtise te. Na finge mutu te. Po ni bino, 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 bato, bo, bo, bato, bo, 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 boye lelo, bokosala yango te. Po otelema bien, po finga kaka mutu moko boye. Fo baka likambo, po finga. Non! Nous, tu es ban na poste na mama micro, ezalaka te na fingi. Na sala émission ya moto ya bokoko. Ya moto moko ataka ba nzete. Mais beti kaka, 400 000 vies. Ebeti nango kaka. Bokomisi YouTube mabe. Soki mpena mundele ayokaka lingala, akanga YouTube, akanga mpona congolais. Je jure. Je te dis, na biso là. Yo kati na kuna na Côte d'Ivoire ba chaîne YouTube eza te. Na Cameroun ezali pete. Poni ka ya biso kina ndinga salité. Yo kati ba Nigeria ba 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 sala bon bon bon, facha violer. Problème te. Yo kati na Nigeria no star moi asali ka moi bon te ya viol. Na commettant te. Est-ce que ba yo donc il y a alaki na émission pour le baquet. Na laki po na laki boye po na nano a violer. Aza ngo te akokufi toujours no ndeko na ye. Po oui. Oui. Bozo luka succès na YouTube mabe. Bota succès na musala na bino. Aujourd'hui, Coran Suprême, lelo 4 fois coordonnateur. C'est parce que j'ai ma tête. Mutu na nga ne mongo na nga. 4. Bon, oui, natanga na na ba chaîne non. 4 fois coordonnateur. Et pour l'autre on a simbe mata kaka. Na récupérer Herman Kasongo TV na zora bonenga moko. Kota leta nango. Na récupérer chaîne ya Sudiata, zéro abonné 2 mois. Leta nango. Sikoyo na récupérer na zora rolin. Na zora rolin wana. Un mois. Tokota kaka film ya kitoko ya mwana mwasi moko bokopemba ndenge ekende. Donc esenga te, il faut nafinga bêtise na émission te, faut na critique kaka mutu mo boye na émission mpo batela ngai na to succès. Toluka apeka anima bacomédie, anima kwakala, toluka mutu wana ti baparmi nde namona. Oui, boluka na bien, tolinga biso na mobali na bango, ngai na mwasi na ngai naolinga bango nini na sens nini? Osoulever point moko ya bien ya Anima Kwakala awa. Azwaka bainformation ya bino bato maboki mpe baninga bino bato maboki, azwa yango point mpo boza na bolingo te. Mpo so boleki na bolingo, vraiment jamais nga koyota likambo ya ndeko nango naobenga frère, sœur, nabetela motu mo mpo edéstabiliser vie na ye, jamais. Napesi master nada mbote. Natali statut te sikoyo, abeli omona statut eza na émission. Vraie famille, vraie famille, vraie relation, pardon, ezaka relation amoureuse na relation familiale, point barre. Oyo ekoki kotia mbwema na motu te. Toutes les raisons oyo etikali, baraison moko boye etepatepa nango kaka toyebanaki mokolo bolingo ya semblant mpo tojoue place moko me na mitema ta mosusu nde botaka evole. Nga na sepi nango te. Lelo motu moko abenga telefone, ah, nde nini nataki nini moko boye, ah, oza na babotaka yo mpe babotaka mpo nini babotaka na bobobobobo. Yo kanisi soki botaka akomi komata mwa moke na poto ti yanga bama botaka bo mpona abi makambo ya bato mosusu te oyo babe mpa na ngai abika ya botaka mpo wana keto amoni akomomata okende anga bato. Oui, c'est comme ça que nous vivons ici au Congo. So botaka azalaki na se ango mpe sone te, ango alobango te, kasi bato mpe balongo mpe bepafini mpe balongo mpe te, abi mpe masolo na bango mpe mpona bayebani te, yango mpe masolo na bango te. Ocomprendre le Nzambe aosunga awa, tomona Patrick Balox amomata moke moke, malembe malembe. Nzambe aosunga mata moke moke, malembe malembe. Omona soki bakoma kolobela mpe ye, baocrée mpe likambo sérieux. La vie artistique, c'est comme ça na Congo, kimutema mabe. Donc yango nga siko bref fixe nanga bamasa te sikoyo na maboki na bamasa te, na bamasa te, nga na bamasa na nga oyo nakona mpona quartier, bamasa na nga bango wana ba des affaires no de setos, batatu jibos, bakela bula mushudu iyo fela balorient luvuezo. Ocomprendre bamasa nanga bakela kimbimbi, ata masa nanga ya palais maboke te. So neti maboke tosola te mpona maboke mpe ebimi ya kombo na ye oyo toyebi. Natiaka sikoyo kimasa nanga sikoyo ya palais fin cop, bakela masewa, bacousin na bakaosi ngonda, batridon beye aza masa nanga te na makambo maboke. Ozo comprendre? Donc so olingi ozala bien, nga na bacamarade na maboke te, o na bacollègue na maboke, na bacollègue na maboke. Donc voilà, affaire Faché Kalombo, moi je dirais à Faché Kalombo, courage et force à vous. Likambo esalema mpona mutu bakimaka likambo te. Moi je te dirais, luka oarranger le problème wana, essaie dans l'amiable na place ezalaka oza mosika, basalasala bémission ebele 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 na répondre question oyo mpo namoni de baimage oyo Blani asalaki na sepele nango te. Mais place mosusu batika korépondre yango mosusu te, parce que ya ofa mpo koloba na télévision, parce que eza makambo ya bavie ya bato. On parle de makambo mosusu oyo eza makambo ya bavie, toyebaka te nde naloba boye. Washi mpe so na bilikambo mpe tanso mpe ebebisele vie, mais likolo nakotaka bavie bamona danger na base fona baka likambo ya washi mpo ebesa ya washi mam oyo awasala na vie, ce n'est pas bien. Tout le monde ana le passé na ye, tout le monde ana asala mpe mabe. Moi aussi également na babala na télévision esopanga. Idem avec Blandine, idem avec Mirma, idem avec Motema, idem avec tout le monde. Alikambo moko basala mpe oso na télévision ekita nango ye. Mais est ce que fona bango na télévision mpo esala nini? So ekitisi motema lelo ngo na kozwa na oganye nini? Bapesa bamillion, rien du tout. Ezaka posekisa bato po te bamoka danger, osalaki émission oloba makambo moko boye, ce n'est pas bien. Tobongola mitema, bandeko, tobongola mitema. Goga Sipa Mabi, tobongola motema, eza vraiment malamu. To toyebaka kobomba bosoto ya bandeko na biso, ekozala vraiment bien. So vraiment sina plutôt la naturelle de la presse abwaki yo te, seke na lisi nanga mabanga vraiment nalongoli yo. Na liste na nga vraiment ya mabanga nalongoli yo vraiment eh, mama Gode la Fontaine babi mama bana la naturelle de la presse yeyo. Tokomi koma vraiment na suka ya émission na biso Goga, moi liloba pour na émission, moi ba dédicace, moi numéro de téléphone. Voilà, moi je dirais toujours force à toi et courage. Tant bandai makambo oyo ezali lokola baventure euh, na senti maîtrise na yo vraiment ntango osimbi micro et ntango otuna baquestion et puis ndenge nini ozoyiba question par par question na nga ezalaki facile te na ogangelo trop euh, donc euh, je suis son coach, je suis son coach. Lelo asimbi micro bo, c'est grâce à moi. Faut bondima yango, esala bien, esalaka moi bien. Lelo bomona mpe étoile botaka Leticia, balobi bébé ata nene bébé andimi na ye. Nayeki bocritiquer, boloba, mais lobi bobeteka parce que bovanda bino bongo. Bayebaka papa, bayebaka maître soki bamona élève. Yango nga akanga motema te, nalinga etupanza g po lobi so maître abukani lokolo, élève mpe akoswane maître lokolo na nde balakisaki ye. Yango moni baleta bamosimba bamicro, bino bosimba bamicro, bateka perfime nyonso basimba bamicro, baefela basimba bamicro, to baza ebele oyo nasilisi bamicro basala et puis econtinue bientôt la RG mpo basimba bamicro, baza ebele oyo basimba bamicro. Courage à toi, vraiment nasepeli na maîtrise oyo na senti aomonano oza mpe na l'aise. Nayebi émission osalanga liboso ezalaka le 8 mars mo ya 2018, olenga na micro, mais lelo vraiment asali kodo. Merci beaucoup Nouchka, merci beaucoup na yo na opportunité ya kosimba micro, koleka na micro na bino. Bamona ekunde ebembe ezalaki kaka topakola mwa manteka mokie, mais là je prépare vraiment sérieusement kitoko ya mwana mwasi moko. Wana ekotaka na Nouchka TV officiel. Kitoko ya mwana mwasi moko, non, napesa conseil mo pa Nouchka vraiment na télévision. Chaîne ekomi na 4000 heures déjà, botikeli na babone mpo koma monétiser, donc olala te mpo odi Nouchka TV officiel risque film mwa makasi, chaîne emata su makasi parce que 4000 heures de ekoki, etikali kaka babone, donc risque film makasi. Toza na film moko tosola yango. Donc voilà, donc bambote na nga ebele epai ya matone un jour, matone un jour, masa na nga yana bongo na Paris e bambote ebele epai ya Babashi Marbre sa Mombonda apelaka ye moko efo perso. Merci beaucoup à toi Sky Mavinga na Dirban, mon ami personnel aussi. Merci beaucoup à Arnaud Tumba na Sidef wana. Merci beaucoup à toi aussi Gaston Bachara Basala wetu na Sidef toujours. Bambote ebele pa Magabi Makuta Matoto Kalambai, merci beaucoup à toi et merci lisusu na la belle Mputu, mère aleki nanga propre Beloti Mputu, petit sœur propre Get Mputu mwano, mère aleki lisusu, mère aleki Gisèle Kipiku na Afrique d'ici. Merci beaucoup mon oncle Benjamin Mandedi, père ya Blessing Mandedi, BM Beni et grâce à Mandedi, mère à bébé na biso Benjamin et mère bango ya Mami Chokibabu. Merci beaucoup à toi, merci beaucoup. Tozalaki bongo na espace J magique bipaka, baliaka mpose, baliaka nteba ya kolamba ya michopo, baliaka mbisa mai, baliaka likemba lituma epa Miss Mongo, Miss Mongo pondo ya limbondo na makemba wana batia mbisa mungusu moko boye epola boye, esaka mwa solo moko ya kitoko epa Miss Mongo na boyaka numéro 27. On est là donc non loin ya Bibi Playa, tokuta na bongo wana. Merci beaucoup à Angèle Katende, mwasi ya pembe, merci beaucoup à toi. Merci beaucoup à Sylvain et Fomi, mwasi ya pembe lisusu, et merci beaucoup à Washicom, merci beaucoup à vous. Je suis là, votre frère artiste na mutu oyo nalobaki awa na mutu so nabetaki libaku, bandeko mosusu bolimbisi nga soki nalobaki bien, bokomante kitoko. Je suis là, Jésus Christ homme, Gogan suprême de King, mwana vie de loin ya liboso oyo abimisaka tour wana yeyo naka toujours ata nakoma leader, naka toujours mwana ye. Merci beaucoup à mon père Charlie Nongi, vie de loin, merci beaucoup pour tout. Nayebi soki esali yanga plaisir, nabengi père na film na nga nzonzing ajoue na futi ye mbongo, abozwa mbongo na nga gaga nga elamba suka kopeta. Merci beaucoup à vie de loin et courage na famille tout oyo ya maboke tobungisi bongo maître Pai Mangwaou, grand yaya. On est vraiment de cœur à toute la grande famille biologique ya Mangwaou. En tout cas vraiment Nzambe asunga, bozwa kimia ya mitema. Mama oyo défend atiki na bana, bana na soins intensif, bana na poto. Losambo na ezali Ave Maria, Ave Maria asalake bazala bien, babika na kombo ya Nzambe. Merci beaucoup à Tridon mpe Mobutu, mon ami personnel, masa na ngai ya maboke te, masa na ngai ya palais ya konguluma. Et merci beaucoup à Jita Beye, merci beaucoup à ma petite sœur chérie Joyce Beye, ntala tsanga, ntala tsanga bilamba ye wana. Joyce B, merci beaucoup à toi. Maradona Amisi, Yanouchka, merci beaucoup aussi à vous. Anuarite Geme, la mère à Gogan, ma mère, la grande dame de Chicago, Darby Matouka, mon ami, merci beaucoup. Merci beaucoup à Prophète Francky. Prophète Francky, moto na Nzambe, merci beaucoup à toi. Tomona na mbala nsima. Natu babord na nga. Merci beaucoup, merci na bino surtout bolanda biso vraiment na Nouchka TV ya ye moko la reine d'Angleterre Nouchka Amis Motema ya Maradona. Merci na ya Héritier Ouattara, merci na mama Godé la Fontaine, babi mama bana. Merci na ya Alpha Mampuya, babi système GDG na ndenga Molembeke na France wana. Merci na Jeff Kinkela, merci na Renate Amisi, merci na Léonce Mbaki la Rose, merci na Prince de Paradis, eh, babi mwana moke na balarne, merci na camarade na nga eh, motema apesi su mbote na Étoile Botaka, mbote na Washi, mbote na mon président Tridon Beye Mobutu, mbote na bafani tout balingaka Sina Putu, tomonani mbala sima à suivre.